Na kumbwa tata mwana pe tata molimo santo. Tolanda ki matei na biso. Tata pasteur mtateya ki biso. Abandela ki na banzembo ba Yuda. Akena mibeko. Mikanda na yeye asuka toyuka ki tobomba tosalela. Pona mukolo wana tobika. Toza koloba tango nyonso. Tozali bana mapamboli. Oyezali tango na biso. Tomi pesa. Tobatela bilembo na biso. Likambo ya tata Nzambe ezali koluka nzela. Eko kweya kaka, suki na butoe, suki na moi. Denge ye mogo alobaka ye tata Nzambe. Likolo pese koleka. Kasi makamuna ye ekoleka te. Position nini kukuta biso. Tango nini komipesa pona kosale la tata Nzambe. Awa tulubaka tuzana numba jenu. Wana makamu ba mikolo te. Mwana bota misika kukufa. Ozali jeno kukufa. Ozali mpaka kukufa. Kuzela wana lobi kaka. Suki liwai kangiyo. Ukindo koloba nini kuna. Tango ozali bomoi. Sali la Nzambe na yo. Batela kondima na yo. Batela pe elembo na yo. Makamu nyonso. Oyo nkolo Nzambe alobaki. Tozali komona yo. Oyo nkolo Yesu alobaki. Tozali komona yo. Oyo tata Simon Kimbangu alobaki na 21. Tozali komona yo. Oyo pe ba papa batikaki. Tozali komona yo. Pona koyeba ke na 5 mois ba papa bavandeki na nkamba balobaki makamu mingi ke topesi nzela tofungoli biso moko tozalaki kokanga me siko tofungoli awa bokotikala botonga Yerusalemi. Ya bongo wana biso bandimi tomipesi mpona kotonga Yerusalemi. Yerusalemi bapapa babandaki ngo na 60 mpona kotonga. Me makasi mpenza ezalaki te. Pesaki priorité. Bisiko tovandaka, bisika otozali, to banda kotonga ba paroisse. Eza kosalama partout, na capitale, na ba province, bisika nyonso ba centre. Tozali kotonga makasi kobongisa bisika na biso. Me na 5 mois alobi, to pesi nzela, to fongoli nzela. Yerusalemi etongama. Courant ezalaka te na biso ntango wana. Pe nzela ezalaki pasi mingi mpona kokoma na nkamba. Mpona nini Yerusalemi ezalaka na kobonga malamu malamu te. Sima baye kolobaki toza na 10 ans ya retard ya botonga ya Yerusalemi. Tozotonga na mpasi nayebi te soki tobongisi nanu te 100 ans ya lingomba eza komemela biso makambo ebele. Tofongoli mize bato bayaki
akotaki na nkamba zalaki pasi ya kolalisa me tokoki kozela te bato badebrie na ndenge ya kolala bango moko o balalaki na bandako bazalaki moke mingi te parceke ba place ya koluka tike batata balobaki tofongoli ntango ekoki yango tozokontinue kotonga yerusalemi kobongisa yango lelo nazwi mokanda elobi ke bandeko na biso batekama baesclave bakendaka na Etats-Unis bazali koya le 15 bakomi na Kinshasa de Cameroun Kinshasa après le 16 awa na nkamba oro batata batikaki biso baloba totonga nkendolo enkendolo yango ekoma biso moko tokoma kolala kuna tolobi nini tolobi nini wana soni bie soni te bolobi nini ntango ekoki tataki mbango alobaki yango na 21 ke bakozonga bakoya directement wapi nkamba mpona nini etanga mabongo biso tondimi na biso kofingama kotiolama me tozali nkambo batata batikela biso oyo nyonso bato baza koloba biso tokotala yango te biso tozotalaka liboso toza kokende makambo nini ekozala mpo nzambe akosaka te papa liangenda toza kobenga ye moyibi ntango abandaki bantsinzani mbongo tusa kotambola moyibi ti lelo babenga biso kaka bamoyibi me mbongo topesaka eza kolakisa misala nyonso tozosala yango oyo zala sire na likambo oyo eza kosala mpo ntongo elingi kotana butu ata ewumeli ntongo yo kosala nini balinga balinga te kosala nini Ajax nayebi te nzembo yango soki boyembaki yango na kati ya na eglise Ajax azali nzembo boyembi lelo nayebi te nayoki yango te me eza ya bilaka soki bozwa komprendre yango boyemba nani parce que landa kaka maloba makambo eza na kati ya nzembo le 15 Kinshasa ekoningana na biso bakimbangiste mpo tokoyamba bango directement bakoyaba na nkamba na le 16 wana bakoti awa biso tokoloba te Ajax Se pela, tu já ligou se pela,
ngani na se ya makolo na bino. Fongola. Fongole la biso kulu mbindi. Fongole la biso ndako ya mabomba ni. Solo. Moindwa sepela. Fongole la biso kulu mbindi. Bisonda koya mabomba ni solo moindo asepera. Oyoka, oyoka, oyoka sekele ya kulubimbi. Moto oyo akofongola yango. Oh, yende moto ngina yango. Aino oyoka. Merci à Jacques Kulumbimbi, Kulumbimbi, Babele Yakala. Eza Babele Yakala. Tobe Bisaka. Esikane Tomelaka. Mafutanzoi. Esikane Totika. Makamunios. Yarotuzo Lobatozo et Lanzela. Et les lois makamusu suza koya. Bango batubaye miyango na 96. Tuzaki kuna na ngombe kintuka na simetye na mama mwilu. Tuzaki kubongisa na kati. Nde na pesa bango di solo. Ndenge ba Amerikain bako zongela. Wana papa mfumambanza azake na Kinshasa. La salle qui 11 mois, quand on a voté à Bajen, tout bon, ça, Bakambeza Nanzela, Bakambeza Likoya. Si Koyo, dimanche passé, on a lobby du camp. Balobi, ah, papa, il est bien. Ti le loyope, balobi, ah, papa, il est bien. Togozela Susunini. Nous tombons une fois à Bonga. Tango izali tango na biso moyo kotia su tembe ezalite po mokili eningani bilembo tozali komona yango boumbu na biso ya 4400 ans nzambe afongoleli biso tango ekoki nzembo yembaka bajejeki. Likambo ekweyi na mokili mobimba. Likambo ekweyi na Afrika. Likambo ekweyi na Congo. Congo nini RDC.
yango tulobaka kongo tobongama toza na mukumba bizaleli ya mabe totika ya malamu ezwa esika soki tosali malamu te pasi oyo tokomona ya kosakana te mpo bakolobi baloba na biso na bino mpe bozalaki na bango bozobongwana te jezeki oyo ezali ke bato ya mayele bayebi likambo yango bato ya bwana bayebi likambo yango banganga nzambe bayebi likambo oyo eza na kongo me mpoa na nini toza kochange te toza kobongwana te mokili bazali kotala soki nzambe aselikili biso tokosala ndenge pasi eye lisusu tolata molato ya sika molato ya kala tobwaka yango tosalela nzambe na solo bolobi ko emonana libela epa na biso jezeki likambo likweya na Afrika likambo likweya na Kongo ye bato ya mayele basangana bayekola yango bato ya bwana basangana basosola yango sakola yango likambo likweya na mokili likambo likweya na Afrika likambo likweya na Kongo ye bayekola yango bato ya bwana basangana basosola yango banganga nzambe balingi basangana basakola yango likambo likweya na mokili Afrika basobosetela likambo likweya na Kongo ye Afrika basobosetela thank you.
likambo linene likwea na mokili lilingi lisakwama liye likoma mautakala na mokanda mwa Nzambe. Nzambe ako kita kofanda na bato na Yesi kamoko. Likambo Likambo likwea na mokili Afrika baso bosepela. Likambo Likambo likwea na Kongo ye Afrika baso bosepela. Merci Jésus-Christ. Makani sezo kende mosika mingi 1619 2019 oyo Israël ba katsara salaka 400 ans n'Égypte oyo zaleke biso pe 400 ans ekoki nini kolanda monani ke ekambo ekomi pene. Oh, tuzali koyoka, tuzali komona, Nzambe elongi na ye etali pa na biso. Me kokuta biso ndenge nini? Oh, ezali ke moto na moto abongama. Santa ya lingomba yango. Ye moko papa kimba ngwa lo baka na 2021 le 6 avril 100 ans mi bukama otuyokaka la dirigeant Nzambe wa bongisi nini dirigeant ye mbana Nzambe mbana mensuki elobi nini pona nini nazo senga banzembo Nzambe wako sakate message zaliko ya ta unions po ye bongisa biso me batu bazo kolanda ngote. Tu peux pas avoir de maté. Talali kamo monene zakoya. Oto zakolobela tango nyosuke bongama. Biso bato vande na nkamba to bongama. Biso ndito kuya baba paya nyoso babandi koya. Tango nyoso bakoya. Biso ndito kuya baba ngo. Kendolo ba papa batika ki biso. RDC Balobaki 50 maisons. Brazzaville 50 maisons. Angola 50 maisons. Ah, sur le talin de Gézalikuna, Toko Kisina no Yangote. Makamiko Milanzela. Dirigeant. Come on.
kitolo yo kana bana omokili na mibukama bandimi bose pela elonga emonani lo kitolo yo kana bana omokili na mibukama. Merci. Promesse mon néné Zalakat. Bandimi to sepela. Bukama. Ayeli biso esengo. Lokito eyokan. Ah. Pour to zela susunini. Tomoni pasiming. Afrika Central. Biso banstu. Tout ce que la poète est comme mon abisso, ezali anzela, ezali komonana. Pona lelo, to sukiwana na komba tata mwana pe, tata mwani mosante. Amen.